Kangala kilina lea kena komona mambwe. Kangala kilina lea kena komona mambwe. Weza kubalu talaka lumona ko yo yo yo. Na kimbangu o lele lele lele. Uluza bandame o lele lele lele. Kangala kilina lea kena komona mambwe. Kangala kilina lea kena komona mambwe. Na message o lele lele lele. Na bakoko o lele lele lele. Kangala kilina lea kena komona mambwe. Kangala kilina lea kena komona mambwe yo yo. Donc lilo benza mbe bomo ya seko oya bakoko na biso ikutika na seko tukutani lelo le 24 na fête ya site nde tukuku bayenda. Na bakoko o lele lele lele. Buluza bandombe o lele lele lele. Kangala kilina lea kena komona mambwe. Kangala kilina lea kena komona mambwe yo yo. Message. Message. Amala bilina lea kena komona mambwe yo. Kimbangu na lutendele kubakangila moko ye malwe. Kakaluze idiata kokuna. Kuna mbanza ngungu kubakangila moko ye malu. Kakaluze idiata kona lolendo. Nalo lendo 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 nalo lendo kimbangu akozonga. Nalo lendo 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 nalo lendo kimbangu akozonga. Obilenga toye lelo yo na komba nzamba bakoko. Tuko kongola mboka na komba nzamba bakoko. Bilenga toye lelo yo. Na kumba viji mukuyu. Tuko kongola mboka. Na kumba nzamba bakoko. Pa mesaje ba yelelo yo. Na kumbo ya olekumu. Tuko kongola mboka. Na kumba nzamba bakoko. Jilele to yelelo yo. Na kumba viji mukuyu. Tuko kongola mboka. Na kumba nzamba bakoko. Yemba kumisa. Zambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika. Ungu tulendo akonga mongalie. Zambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika. Ungu tulendo zambe ya bakoko. Ungu tulendo zambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika. Ungu tulendo akonga mongalie. Ba koko na biso bayeba kinzambe. Bayeba kinzambe na minoko nyoso. Na bakongo babengi nzambe ya mpungu. Na baluba babengi vijele mukuluma. Na baswahi babengi mungu ya milele. Iloba ya nzambe wetu bomoi ya seko. Yemba kumisa nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika. Ungu tulendo. Ba mama boya e, e boya e. Bilenge boya e, e boya. Solo bilenge boya kuyuka bwane uti na nzambe. Ba mama boya kuyuka njami. Okambati na kimbangu batata bapesi nzambe mokongo. Lelwa e na bilenge mango ngele sengona. Ole loye na ba message isengo na motema lokumu na bakoko isengo na motema mango ngelelele mango
Ela kaetika ba koko ba indo e mango ngele. Ela kaetika vuluzi kimbangu e mango ngele. Mango ngele lele mango ngele. Ela kaetika ba koko ba indo e mango ngele. Ela kaetika vuluzi kimbangu e mango ngele. Mango ngele lele mango ngele. Il a qu'à être kabako kabaïndo eh mangongele. Mangongele salaka lolendo. Yomokumbia libota ya bananzambe. Banabayena banya ya bakoko. Nabombo ya moja disi nzambanguya. Nila bamotu tomeme libino baso. Ye banzamba ba koko na biloko nae. Posa moindo longwa na bombwe. Ye anzambe ya bapaya na bine mwa kufu. Biso bana bina kaya kimbangwe. Ye bapo na mi bana ya bila kabiso yo. Bana baye na bwanya ya bakoko. Na kombo ya moja nisi nzambangu ya. Mangongele salaka lolendo, oh yomokumbia libota ya bananzambe, bana bayena bwanya ya bakoko, na kombo ya moja lisi nzakomba. Ezali esengo mingi, leo tokutani na fete ya resi, pamba te biso tofetara Noël te, parce que avant de fêter une fête, faut zana connaissance, topé ba contenu ya fête wana. Pourquoi ba toana bazo fête fête wana? Tozo mona ba indo bazali ko sopanaka na makamba bato. Noël amundi la ebi ba secret na ye ya makamba ba Noël. Na biso pe tozana ba fête na biso o ya o etali ki bo moto na biso. Donc faut to respecter yango pe to tia ngonde na honneur. Ya ngonde ko sala ki to longa na pasi ya boumbo. Parce que les Chinois ne sont pas les Chinois ne sont pas les Français qui ont fêté Noël, les Chinois ne sont pas fêté Makambo. Etali, Kibouda, Nabangona, Kiboko, Nabangona, Chine. Donc, c'est les Sengo Mingi, Tekelamu, Mokilimo Bimba. Tekelamu, donc, tu as la 21e édition. Il y a Teke, pour nous tous, il y a Teke à récite. Donc, il y a tout ça, il y a tout ça, il y a récite. Pambate ou fêter Noël, nous sommes à Noël T. Pambate ou nobi que Noël a sa première prêtre pédophilie. Ou a débuté qui tout pas commencé qui m'a cambo Italie. Mamba qui pédé na moukidi. Et biso baï notre zo sopra ma cambouana et moi batte belé va comme ba pédé. Bazangi. Bazangi place au tiers matambe va comme bilanda landa baki ba comme ba qui m'a mumba. Baba ki toza la ba kimbamba mute na kimbamba tambula ki na bwana na maye na mayele kimbamba tambula ki bulu ekete. Donc biso ba indo singe to soso la ezali ngonga to comprendre tout si kagolo ngana demagogie kana tozo panza mabota makoloko kon s'infiltrer na bakambo ya batu mususu etali biso te. Tu le dis bien que papa Noël a zali première prêtre pédophilie. Ouais, bande qui m'a campagné qu'on enlevait bana chaque le 24. Prêtre en Anoya, qu'on enlevait bana. Et qu'on s'allait bon bas. Mi, qu'on s'allait bon ma cambouya soloka, qu'on bébé sa bana ana. Et m'a dit tellement zoki ce qu'on vit. Organisé à Noré, bako koné à Bandouki. Et à Sundelibi sur le roi Baber, le roi Mikumba.